Esengo bandeko balandi ba Radio Maria ya koyeba bino bayike bozali kolanda radio ya mama kolanda linaka malongi ya mokolo mwa lelo. Tokozongela mateya matali batisimo ya mokonzi wa biso Yezu Kristu na lokota la Lingala. Sango maloba mboka yo. Merci mingi mama Regine, merci na bino banso bandeko balandi. Boboto ba mokonzi bozala na bino. Esengo mpenza zambi tozwi libaku ya kopesa mateya maye lelo mokolo mwa yambo na poso eye, poso ya mosala. Tokozongela bongo matangi ya lomingo loleki. Ezalaki bongo feti to mpe eyenga ya batisimo ya mokonzi Yezu Kristu. Na batisimo ya mokonzi tosukisi eleko ya mbotama. Litangi lya yambo lizwamaki na buku ya profeta Isaya o eteni ya 55, molongo mwa yambo kino mwa 11. Litangi lya ibale lizwami na mokanda mwa yambo mwa santu Yoane o eteni ya 5, molongo mwa yambo kino mwa 9, mpe sango elamu ezwami na santu Marko eteni ya yambo, molongo mwa 7 kino molongo mwa 11. Tolanda na bokebi mpenza sango elamu eye ezwami na santu Marko. Yoane Mobatisi asakoli o eliki: Moto moko aleki ngai na nguya, akoya nsima ya ngai. Nabongi kogumbama te mpo ya kokangola nsinga ya mapapa ma ye. Ngai nabatisi bino na mai, kasi ye akobatisa bino na Elimo Santu. O mikolo mina, Yezu alongwi o Nazarete ya Galilea, mpe Yoane abatisi ye o Yordane. Ebimi ye o mai, amoni likolo lifungwami, Elimo akiteli ye lokola ebenga. Lolaka louti o likolo, lolobi, Ozali Mwana wa ngai wa bolingo, nakosepelaka yo mingi. Bandeko balandi, toyoki sango elamu ya Santu Marko boni boni Yezu akuli batisimo epai ya Yoane Mobatisi. Akuli batisimo zambi aye o kati ya biso basumuki. Batisimo ya Yoane Mobatisi ezalaki mpo ya basumuki. Basengeli kobongola motema, basengeli kokangolama na masumu mpe kokamata mokano ya kotika mabe. Ntina ya batisimo ya Yoane Mobatisi nde yango wana, batisimo ya bobongoli motema. Tokoki komituna, Yezu azali mosantu, asala lisumu te, asengeli mpe kobongola motema te zambi ye asi abongwani. Mpo na nini kasi akokula batisimo ya Yoane Mobatisi? Zambi alingi akota na molongo ya basumuki. Akoti na molongo ya basumuki mpo azali mosumuki te, kasi mpo te akangola basumuki, mpo te abimisa basumuki na kati ya lisumu mpe abikisa bango. Talaka ntina ya batisimo ya Yezu Kristu epai ya Yoane Mobatisi. Lokola te Yezu akoti na kati ya bomoi na biso basumuki, mpo azali mosumuki te, kasi mpo asengeli kobikisa biso, yango ayingeli o molongo ya basumuki, ayingeli o kati ya bomoi ya biso basumuki, mpo te abimisa biso na pasi, na masumu mpe na liwa. Tango Yezu akuli batisimo, toyoki boni boni Nzambe amimonisi. Lomingo loleki ezalaki bomimonisi na monzoto. Nzambe amimonisi, ayebisi bato bazalaki mosika mingi mpenza, banganga minzoto, te Mwana wa ye Yezu Kristu abotami o nzela ya monzoto. Bomimonisi ya Mokonzi to mpe Epifani. Lomingo lolandi ezali bongo batisimo ya Mokonzi, tomoni mpe boni boni Nzambe amimonisi. Epifani mosusu to mpe Teofani, bomimonisi bwa Nzambe. Yezu abimi na mai, likolo lifungwami, mongongo ya Tata elobi, Oyo azali Mwana wa ngai wa bolingo, nakosepelaka ye mingi. Yezu Kristu ye mei mpe azali wana, deuxième personne ya Sainte Trinite, mpe Elimo Santu amimonisi mpe na lolenge ya ebenga, lokola te bango basato. Tata, Mwana mpe Elimo Santu bamimonisi wana na Yordane ntango Yezu akuli batisimo. Mpo na nini? Zambi ntango Yezu akuli batisimo, alakisi biso mpe nzela ya sika, nzela ya batisimo tosengeli kokola, kokula batisimo o nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Biso tokuli batisimo ya Yoane Mobatisi te, zambi ntango Yezu abandi mosala mwa ye, amemeli biso batisimo ya sika, batisimo oyo ya ye ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu, ndenge akoyebisa biso na Santu Mateo eteni ya 26 molongo mwa 19: bokende o bikolo binso, bobatisa bato o nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Yango wana batisimo ya Yezu Kristo ekeseni na ya Yoane Mobatisi, zambi ya Yoane Mobatisi ezali ya mai mpo ya kopetwama, mpo ya bolimbisi masumu mpe bobongoli motema. Oyo ya Yezu Kristo ekokangola biso na lisumu lisango, kasi ekopesa biso mpe ngrasia ya kozwa Elimo Santu. Elimo Santu akosangisa biso na Nzambe oyo azali Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Merci.